excusez sur mon ndambo pour la moins retard parce que en réalité crise des armes casse na kati ya mboka na biso to quitter qui ba terrain de rozo maman retard juste pour tout la bino vraiment ba élément de base par rapport à l'insécurité aux frappé la kati ya ville province de Kinshasa bo bino mo que non ba citadin ba plus na posa il y a que nos conditions de vie dans le Ebonga, insécurité ici, là, ma commerçant et Zando, se retrouver dans la condition où il y a bien besoin de la Bango, mais Gentini Mobila, déjà la Tiango, on a lancé qui déjà connexion au Félé. Est-ce que connexion au Félé, ça, Oyo, citadin, to, Kino, Bamada, posé là, to, Ezaki, à moteur. Est-ce que Bichot, to, c'est la connexion au Félé, to, c'est la qui te bandego, Trobeta, Alisolo, Katia, Mboka. En Congo, une fois de plus, la demande de mise en liberté provisoire de Vital Kamerhe rejetée par la cour d'appel de Kinshasa, qui a rechargé ma crédit d'ailleurs parce que tout ça en direct, c'est pour développer vraiment ma solo Nyonsowana, le général Kassombo à la police, je dis bien avec précision, à Lansaki déjà opération retour, il y a Kachine, l'habitat c'est Kachine, qui Kachine vous avez sous tête, est-ce que mesure va lever on a qui mesure on va couronner si tout les on va non en tout cas il faut activité bande mais couronner za libandeko tout ça la carte qui va cacher tout ça ndeko Serge Kilomba la carte plateau ndeko Serge Mbote na yo Mbote ndeko John Mbote na ba yi kongomani nyoso bazuli bakuna nzela mbele opesi ngai balanda ngai nasengi bango pe bolimbisi mpona en direct na bango bazelaka émission na yo mpona mwa retard ya moke ya kozwa baelema oyo yo esengeli fo ilistre na mayo bali koloba oyo toali koloba bakomprendre biso yali baanomalie ya direct. Voilà, tout côté sur la carte bien Gentini Mobila offre encore une fois connexion au filet juste parce que l'objet et vous a presque dans la commune nyonso action à le ndeko moto wana ali moto ngana bakatika la jamais kozala préparer pour kamba Kinshasa motema likundu oyo ya colon noir monsieur Joseph Kabila ya choix ya kosalela bakongomani surtout biso bato ya Kinshasa oyo ali victime kobanda na moto aya na Kabila Mzee Laurent Désiré Kabila ti lelo ya komona choix ya FCC il faut kaka bachaka moto akambaka Kinshasa moto ali na likanisite mpona bakinoa ngobila tikali kozala na likanisite mpona Kinshasa ndeko na ngai nakopesa ondakisa moto atie connexion fele ndeko na ngai ndeko ntango oyo omoni moto akei lancement officiel na ye alobi te nake kolancement officiellement wapi na ntango yele eloko tobengi pirema démagogie kende na ntango wana soki yo moto koto ali na baquartier résidentiel wali na kokoso eloko tobengi lotiniki ebongo boni moto afandi na madara moto oyo afandi na mpasa akozala na problème nini na makambo etali kuna epuis ali fo koyebisaka bango soki lelo tolobi tozwa bakongomani sur 100% tokozala au moins na 5% ou bien 2% ya bakongolais oyo basalelaka makambo tobengi connexion moto alia biso misolo ya connexion internet kombo na ekinke molumba ye wana saka Kabila totondi yo te Kabila jedesi tata mokolo aya kwa misolo ya fibre optique nzela bakenda na mona Kabila toyebi te ti lelo ntango ya ye makambo bana Kinshasa bali kozelela Ngobila yango te a répondre na besoin na bango yango te ali makanisi ya Ngobila na kopesa ondakisa moko ndeko John toali na émission de peuple parle tala ni Ngobila lokola outil d'incarnation na généalogie ya M. Kabila ayebi ete Kabila na généalogie na ye ennemi na ye liboso ya alaka bana Kinshasa ntango Kabila fingi biso ete 40 to akase les parents mais Ngobila ye akomi kotravaille contre M. Félix Tshisekedi na nzela ya nini akei ye na molongani na ye bayokani molongani na ye ya ndako alambeli elubu Ngobila alingaka molongani na ye alobi na ye mobali na ngai nali na besoin nasenga obe oleko moko abi na esenganga nyonso na bokonzi oyo ngai nali nango mpo na koluka intérêt ya bakinois te me mpo na kotravaille contre bakinois na kopesa yango
molonga nina yango alobi soki mokonzi ya mboka aleve eloko babengi mesure état d'urgence eloko nini esengeli tosala mpona bana Kinshasa na makambo etali matanga molonga nini alobi okoki kopermettre ngai te ndeko makambo nali koloba no ya libelema okoki kozinda na binga ntango naka koloba na televizio nga na moto na lokotaka te lokwa bato mosusu ya fcc bakoki kotia na monoko na maloba tobaka makambo oyo soki epesi ngobila kanda lokwa ye ali na pouvoir akoki kosala biso eloko nyonso alingi ndeko nanga John ayokani ye na molongani na ye ngobila lobi nakopesa yo en face ya morgue ya mama ye mosala nini otonga bana Kinshasa bakaki foto benga ngo ndako eleleli matanga mpona nini batonga yango entre temps morgue ya mama ye moto ali kozere yango kombo na ye Justin Mbaka Ngobila ndeko na ye moto ali kozere kesi ya morgue ya mama ye mo frère ya Ngobila pourquoi okoki kozala motema likundu contre population ya Kinshasa tosali yo nini wa mabe kouta na yo yumbi na bakrime oyo okrea na yumbi makile ya bana Kongo ali na maboko na yo biso toaki na problème te toali contre logique te contre démarche te ya koloba na biso peut-être ndeko John balobi eza bino bakinwa nde boopesa Jatini ndeko na ngai omoni eloko ebomi politique ya Kongo ya nini même bino bato boali bahistorien ya temps présent temps passé na temps futur bolingi te tobeta passé ya moto parcours ya moto eloko ezoboma biso ya mwana yango ozomona meme lelo Katumbi akoma na leson akoki kopesa bakongomani abosani ete 2001 tina 2015 baki babénéficie bajuicer na succès to Kabila bandeko parene mafia na kati ya Kongo mais lelo akoma na leson akoki kopesa soki olobi bongo bato bali bato na ye na kati na biso baseli bafingio balobi yo te moto ali na discours akoloba kokabola peuple te ali question kokabola peuple te il faut kozongisaka moto ayeba mo eloko yali passé na ye moto efazongaka na eloko tobengi devoir de mémoire ntango tolobi histoire ya yumbi ya Ngobila yali makambo ya lokuta te ntango aye na makambo ya matanga biso toali d'accord na logique yali ke ebembe soki ebimi elalaka na Kinshasa te bakembango kosali mikobunda ya moto ali tout à fait d'accord mais ntango oyo oyokani na molongani na moto ali na nsima ya makambo alobi tata tala biso mpe fo tozwa misolo atolowe lelo gouverneur me mbongo na biso esaka nini ekotaka ville ya Kinshasa badepute bali na 6 mois mpeye bafutami te badepute provinciaux ye moko bali na sérieux problème na makambo tobengi misolo tala depuis akanga zando anyokoli bamama ya bato 30 000 personnes oyo bafonctionnaka na zando égale à 30 000 familles égale à 30 000 enfants mais na motema likundu oyo ali nango ya koluka kotravaille contre M. Félix Tshisekedi nga natunaki question moko uta baenleve cas d'urgence Ngobila ko koyebisa biso nini na makambo etali zando parce que raison ya pusaki alobi te toali na cas d'urgence yango nakangi zando depuis akanga yango ti lelo asaka eloko moko te nakoyi biso neti marché ya kalembelembe Ngobila apesi yango na maboko ya baparticulier banigérien basali bato babase batekela bakongomani nini oyo ali mabele ya biso moko ya bana Kinshasa oye na makambo matanga biso toyebisi ye tolobi moto akamotoma ngongi boye te Ngobila te bokotutana lokwa Kabila nde natutanaki te bokotutana lokwa Kabila tutanaki moto akamotoma ngongi lokola Ngobila te ndeko na ngai Ngobila lobi te akoyoka biso te ali na babiceps ali na bapake ndenge akanelaki député provincial moko Mike Mukebai abi ya ndeo d'être gouverneur je suis un sportif donc kwe nyonso nakoki kokutana nao batikinga nao boye etumba okomwa biboto na bobeto okokoka te deja soki omoni moto ali mokonzi akomi na biloko ya modele wana po ani po exécutif ekoki kodirige bapesi elikanisi babi te zonga nsima biso toboyi ideme wana te biso tolobi ayokana na bandeko na biso bana Kinshasa bakana basali oyo tolelaka matanga koyebisa bango ete soki ebembe bimi eyepa na bino ekoki kosala ata mosusu 2 heures du temps na kati ya sale na bino epi bakumbi baseni bakei kokunda mpo na nini bato basala basali wana tosali omoi na 8000 sale epuis bali na bapersonnel oyo tokoki kozwa ensemble ya bakongomani bana Kinshasa bakoki kokóma ata mosusu na 25 000 personnes oyo bato basali wana nyonso tu basala nini baangaja bandeko na biso wana bafutelaka basi na bango baliesaka bana na bango bafutaka bandako ntango oyo ozwi décision na nzela ya mwasi na yo mpo na kotinda bato wana na chômage na
nyonso wana ozoluka nini po peuple aloba ete un jour tala Félix Tshisekedi na Kabila bokeseni ali te soki Kabila alelisaki population ya Kinshasa soki Kabila akanelaki peuple Félix pa komi kokanela peuple ma entre temps toali leloko tobengi séparation ya pouvoir yango moni tointerpelle encore une fois toyebi ka assemblée provinciale ya Kinshasa ekufa kuna moto atika lobe abundelaka peuple Mike Ngebai bango nyonso bakota na kati ya libenga Ngobila tubu moto akobimaka seli ali te ye moko Ngobila afandi na collectif oyo babengi collectif $70,000 nani akoki kobouge kuna na kati yango tozobenga bino neloko tobengi mobilisation interne neloko tobengi bakolo mboka population asala nini atelema toali contre matanga te décision ya matanga te elalaka lisu te wana toali nango dako mais toali quand même na besoin ya mwa manière na procédure bokoki kopekisa moto to akufeli ndeko na ye ana to atekalela ndeko na ye bokoki kopekisa biso teke bibembe na biso yebisanga ntango ye ali kotonga cathédrale ya modele wana po bwakakolela matanga soki ke na Kinshasa tozwi 1000 bibembe fo ekende kaka esika na ye wana pembeni na mama ye mosika mwasi na ye atie ayebisa biso 1000 bibembe ekozala wana 1000 famille ekolanda 1000 connaissance bokotia biso lolenge seke tokokoaeteke Ngobila ali na likanisi ya kotravaille contre ndeko Félix Tshisekedi yango tozobenga ndeko Félix Tshisekedi mesure wana le problème il y a évolution à vie province à Kinshasa c'est ça c'est toujours là gouverneur et ba boukoumen so ba incompétent tout ça problème il y a Gentini Ngobila parce que apparemment c'est comme si Gentini Ngobila ba 10 000 bon après ça ba boukoumen maman c'est comme si Moussa les athées ndeko John na koyebisa yo problème ya lina ya ba boukoumen c'était mais Ngobila ye moko ali na problème ya compétence oyoki yango moto ali problème ya Ngobila ali ba boukoumen sangani te ndenge babaka na likota ali français il n'y a jamais eu un mauvais troupe il n'y a qu'un mauvais chef c'est Ngobila qui est mauvais tika likota ba boukoumen na kaka makambo bien sûr ba boukoumen so bali pe na ba problème bali ebele lokwa ba bébé climatiseur lokwa ba Jean-Claude Kadima bali déjà fatigué banto longange donc bakoma bato bali limité bali lelo kwa sika to bakopesa na bakomino bafandi mais bafandi ono nani ono pepede bali ebele mais ye moko Ngobila mokolo oyo kozwa ndeko na John tuna ni ye likanisi na ye mpona ville ya Kinshasa ya nini na domaine etali sécurité ya nini moto aye akosiba na Kinshasa na programme oyo akakopresente na assemblée provinciale abika kotia Kinshasa métro akotonga banque mpona bakinois na courant nini biso toaka na problème ya lotiliki tala dimension ya démagogie lokwa ayebikaki na collectif na ye ya $70,000 bokita bomata moto akosala eloko ali te yango na kozongela bana Kinshasa omoni badepute provinciaux tout obino bovotaki na bakomine na bino bango bato bali kotravaille à la base ya échec na misère oyo bali nango eloko na Kinshasa epuis soki olandeli na baprovince mosusu na ndenge ya découpage okosanti quand même bagouverneur bazosala effort ya koluka kotravaille kosala basignaux fort tuna ni Ngobila 100 jours na ye depuis afanda comme gouverneur na Kinshasa na bano ya sali Kinshasa bénéficier na nini mpona ye connexion loi nini tika kofika bana Kinshasa ndeko na ngai soki yo okoti na nzela ya gouverneur oyo ali kotravaille contre bana Kinshasa ya olide connexion ndeko Kinshasa lelo oyo toali na problème ya lotiliki ya liseye toali na problème ya nzela epuis ntango baconnexion yango gratuit bake botia yango na ntango entre temps wa Kabila kanga misolo afi boutique ti lelo telekele ebani te Kabila na banyemi na kike moluma ti lelo batikala jamais kointerpele bato wana mpona makambo ya misolo afi boutique ebongo ye ntango akoba connexion gratuit obe bomesano te ayaki alobaki na biso nini metro ekokota na Kinshasa après 100 jours ti lelo donc nga na koyebisa bana Kinshasa makambo Ngobila alobaka na monoko na ye bosolo yaka te bosolo na monoko na ye ali obe bonjour bosolo na monoko ya Ngobila ali obe soki otuni nkombo na ye mpo na nini Ngobila ali na vision te ya kokamba ville ya Kinshasa soki otuni ye na makambo etali sécurité na ville ya Kinshasa Ngobila ali na likanisi yango omoni charge wana nyonso te ezozonga Félix Tshisekedi mpo na nini po tubo bana Kinshasa basepeli bayebi ke mokambi ya mboka ali kino. Très bien. Voilà, Andekolanga, je pense que tout ça en direct, il a formulé déjà téléphone dans la poto au Kabino. Tout ça, l'évaluation dans le Omega Botala. Est-ce que crise Zobeta, capitale Kinshasa, ezali parce que tout ça, la Baboukoumé, ça va l'ongate, tout ezali parce que tout ça,
na gouverneur ya Malongati. C'est ça, débé au fond moi. Place aux alliés aux alliés, c'est les mains où il y a beaucoup de c'est là, ça bientôt ma paix. Place aux alliés, na monga fula, il y a beaucoup de c'est là. La commune ya Gombe, yebisa biso. Na yema awa, yebisa biso. Est-ce que bon se sentir vraiment que non, ville province de Kinshasa a géré, ma commune na biso a géré, tout a géré. Je pense que non, la Fongoli déjà téléphone dans la Christian, bien les professionnels, il faut que ça n'a vraiment retour bien proto la population. Tous allons de Serge Kino par la carte à bateau dans biso pour développer vraiment ma solo au Kati Yamoka en Congo. Je pense qu'il y a saturation. Voilà, toujours continuer. Voilà, je pense. Alors, les copains, ils sont accommodés. Voilà, toujours continuer série à Bapel. Je crois que tout ça, on fait cette chose et tout pour bien, pour que tu as bien, je crois. Même, voilà. Alors, les copains, ils sont accommodés. Voilà, toujours continuer série à Bapel. Dans le Mabino, nous sommes au de partout. Il y a Mabino Poto, il y a évaluation à Makambo Mboka. Je trouve que fait dossier. Il y a M. Joseph Kabila Kabangé, la CPI fait pour les je crois que tu reviens au alors, les problèmes sont où à Picobodin? Oui, na bengi bino depuis machine, combo nanga. Nazoka yo. Oui, Google nanga kuta machine pour te baba eko te. Donc to tenga nouvelle gouvernement itala makambo ya bien. Voilà, yo yebi kombo Google Mess na yo te. Google Mess kuta machine na kuta naye baba eko te. Voilà, toujours continuer l'isolo kati ya mboka Congo. Je crois qu'il va venir à partir à Massina na wanda Koloba qui Turubeta dossier il y a Joseph Kabila à la CPI Turubeta yango Turubeta ndeko moko passer là un message pour toujours là pour citer les 10 pays les plus riches d'Afrique en 2020 selon Banque mondiale. Je crois que c'est cité yango bateau na biso. Alors ndeko bengi so akomolai. Bon, je vais vous dire. Mbote na yo. Donc, la belle la famille na kitasa. Kima mosika Il faut que nous parlions de campo ya biora kulia, aitendeka kwa matalo, mamapa, kabila kushiriki. Sisi kama kama polisi kwa nani? Mimi nani kwa sababu hizo hizo kama matalo ni. Voilà, je crois que ce besoin là, aucune musique à télévision, soit tout quand il volume à télévision, photo au retour moro ya malonga. Alors les copains qui sont à commoner. Allô. Bonjour mon. Botena au ben qui sont à. Ben na commune qui fait. Voilà. Tout ça l'évaluation par rapport à ma commune et puis il y a beaucoup de gens beaucoup et puis il y a gouverneur na biso. Bon, la commune a dit ça tout. Problème de ça là on a que pour mettre na biso to e par na ko boneti. Nan de là au bassin la biso awa passe na passe. Bama bende tikala nga boy ko fisa batu. Passe jamais sécurité à bakulu na a moyen de ya. Tout dossier insécurité na commune qui tient tout. Pour pas le lango kombo. Ezala bourgmestre o abiso, ezala gouverneur de la ville. Bon, on y a souvent faut pas qu'il y ait. Bon, on a vu nanga yangwana. Voilà, je pense que la qui sait sous, ba béni machine qui sait sous, ba lobby déjà qui est ba émi même pas ba combo ya ba bourgmestre na bango. Je pense qu'il toujours continuer. Les problèmes sont à Congolais. Ndeko John, bonjour. Motogayo. Bengue depuis tout ça, justement dans le quartier Libération. Donc, les Kambouka y a des conditions qui sont déclarées. Banda, Bassali, la biso, la intendance, ils ont relié Matete. Donc, ils ont la chef du quartier, ils ont la gouverneur, ils ont la bourgmestre, tout ce qu'on a comme on a été beau, pas à s'en charger pour Nangela, et comment tu peux mana batu. Ngai moto nazo bengo naza victime centre de santé kutu mire kenda
bamaladi bazala na kati tobimisa bango kutu na mokongo mai ekoma koleka na veni ya kosakana te donc solution ezalaka te ti lelo. Très bien. Voilà, je vois que petit à petit, population de sur raison, parce que dans ce tour, on a le téléphone, pour la yoga qui va contribuer, yo ebiteke mobila moto ali okusaka yo moni moto auti na uyumbi aye na mwasi moko arita bola o balanga nzambo bayemba na nzela na ye ndengo bila pare ne mafia ya misolo ebungi na DGK 2 millions de dollars américains lelo dolo ba mwasi wana bakangi mobila ebise démissionné par le Kanjani akokimisa kima braza parce que mwasi wana akana passeport belge. Tango bato ayi justice tobeleli donc alinga kima soki botiki démission na ye wana na nsima nango alinga katisa braza na nzela ya butu mpo justice akobwekaka ete yango moni tokopesa loboni na bazuzu ya mboka na la polise ata kokasongo général akasongaka mondani ya munyama me bato oyo asio baosaka mosala bamona ndenge asolo yali kasongo te nakoki kolinga te yalata gloire ya makambo ya liseye parce que wana ali moto asalaka bafere en état général akangaka ngai ayebisa ngai ntango kabila ali bokonzi ntango kabila ali na bokonzi ndeko kasongo akanganga makambo na bakadani esafa kufita ayebi makambo odoloboyo bakanga biso na ye ayebisa biso alobi bino mibale soki bozokontinue kotangaka nkombo ya kabila na monoko na bino kofingaka kabila boyebake kabila apesanga vie même discours o mosusu akenda boloko bobengaka Elvis akapombabo ayebisaka nga biyo na panjo ya moke lokwa moto ape akanaladi singa na bina beto ate butu moko kufi ebongo boni okoki kosote bato kabila ali moningano yoka moto akangi moto na boloko na kotuna nga kati ya boloko zwi kabila ali moningana nga nalobi te kabila moningana nga te me pasi oyo biso twali nango na kongo kabila moto akontribue abia na mbala suka nga akomi général mpo na kabila soki okomi général mpo na kabila ya makambo etali yo biso toyaka kofinga kabila te na tv toyaka kokritike kabila parce que ali na manda ya population ata kwa longwe ndeko john ali kesomakasi te eyali etere ya bakongole ndeko nanga yoko bapreuve ya makambo na koloba tena banda kopeso bapreuve nayebi licencié moko auti kosisa na métier mais lelo ali na réception ya nini ya supercafe na banda kopeso bapreuve na kotangiso ndakisa nayebi balicencié mosusu azala licencié depuis 2006 kabila na manda na ya liboso akufi na 2014 atikali kosala te na vi na ye yo kolinga na peso bapreuve preuve yali ya chômage oyo kabila tiki na mboka oyo ndeko na ngai donc soki tozoba makambo ya peuple ndenge nazobisa bana kinshasa problème yali non seulement ya babugumese me ngobila mpe ye moko ali na vision te mpo na kinshasa soki otunie meme na makambo etali kimia na kati ya Kinshasa ngobila vision ya nini mpo na sécurité ali nango te relance économique mpo na ville ya Kinshasa ali nango te ya ali obe wana mpo na kolelaka kimbuta tikinga na baniongo mais soki otunie yo ye nini esengi olosala mpo tombola ata DG kango oyo kimbuta tikaka mayaka kimbuta te yaka ndeko mo maglo akabemba na makaniso ya ya mayele nde moto asali asali likanisi me etikali ndenge tobenga yango continuité ya l'état donc ngobila azalaka jamais préparé pour la kosala nini ya kokamba ville ya Kinshasa nyonso wana yali lisanga ya banemi na bato na ye minako na sadar bato baya koimpose yawa na ville ya Kinshasa lokwa bayeba ete alaki na misolo oyo akopesaka badepute professeur Kanyaka yango moni bango tuku na moto bakali te soko omeki koloba bayebi soki eba mokeba akendaki te bakende makala soko omeki koloba bayebi so omoni mokeba alinosema akenda makala meti lolo lifutu nyafaka te otangi bagloire kabemba erapele na su bayebisinga wana ezalaka pare na yo osalela ekisakala likutawa balobi bino mpo na mbongo bokoki koteka meme kibomoto na bino baeteke no bon eza nango mpe leloko te yo peut-être eza tanga sisana olobi eloko moko apa bandeko babenga ndeko na ngai pas importe quel autre koki koloba lelo oyo moto azali na signature ya suka ya ville ya Kinshasa kombo na ye ngobila yali babugumesa te soki moto ali na problème ya compétence na bobonongola ye j'assume ndeko maglo akabembaka na
projet de loi obe na ko benga noni programme ya mobila na magloire kabemba vomie na sadele na programme ya magloire que na ko sa ele na programme bazali ba disciple Kabila non ndeko yokana biso ndeko na biso twali bato ko korombe ngate ngai ndenge na abosu na lié moteke na mwali folo toto na nga ndako na meli mai pona ngai kimekoki na koko biso ndeko wana atikali yo kumisa magwa Kabila na ezaleka na kumisa likanisi yokana lobana ezaleka kozwi ngai likanisi ya magwa Kabemba obeli vision ali na moko na ville ya Kinshasa na lobi yango j'assume na lobi ke na aderaki na kati ya likanisi ne ya kini na tala programme ya mobila yaki musika ya population et puis yeba ngo kende ko magloire bakatsu na FCCT parce que candidat qui muta soutenaki yaki magloire Kabemba yaki nani ndeko ngobila biso moto nyonso akoki kotika Kabila na ndenge ya solo yeba ngo ke peuple akopesa maboko mais soko otiki Kabila na ndenge na moyo ozolakisa biso otiki Kabila na butu fondation Grand Katange baye basangani balobi yo te sovo katanga doit être réuni yo katumbe koyokana na Kabila wana biso tolobi te seke moto wana bundelaka peuple likanisa magloire Kabemba ata ye nango lelo programme na ye nalinga moko te na ngambo opposition me bandeko mosusu mpe bapartagaka likanisa moto wana tala neti lelo oyo biso sito bandeko bundawa contre Rita Bola moto asali ete lelo justice oyo information na makambo eleki na DCK soki mwa mobali wana telemaki nde mpona kointerpele ntango wana yaki nani mokeba yaki na makala moto ya bundike lelo Rita Bola yakende bosolo eyebana na misolo ngobila parene ya mafia oyo Rita Bola asali soki ye atiaki maboko te mpona kosunga peuple congolais ali moto il faut koencourage ye toali na besoin ya beli ya modèle wana. Merci beaucoup. Voilà, je crois que nazopesa maloba la population et puis tobeka noko limbisanga mpe moke naloba eloko moko te kotona bapopulation bazozwa pardon na seconde nakima likanisi kokokima nakoyebisa moto babengi na nkombo ya ministre d'état ya oyo ya nini Willy Bakonga ndeko na ngai ala na courage ya koloba ne blanche atika koluka kolia bapara misolo 2 semaines ya rentrée na biso twali contre yango diplôme sans subasme yali danger boye bake tozo préparer bato babengi babomba retardement un jour pour la république bala na courage ya koloba ke non moye to assumer mbe to assumer makambo ya malonga na domaine enseignement ya lite ani otolobi ke non eza année blanche koka soni te bamema biso bulu yeke te na bango bango bangi gloire. Merci beaucoup. Le 10 pays les plus riches d'Afrique en 2020 selon Banque mondiale, c'est-à-dire les 10 premiers économies, les 10 puissances économiques d'Afrique. Tout ça, la numéro 1 est le Nigeria, numéro 2 Afrique du Sud, numéro 3 Égypte, numéro 4 Algérie, numéro 5 tout ça la Maroc, numéro 6 tout ça la Éthiopie, numéro 7 tout ça la Kenya, numéro 8 Angola, numéro 9 Ghana, numéro 10 tout ça la Tanzanie. Yo nous c'est la bataille de ça. Même ceux qui battent parce que quand on va le dire que les 10 pays riches d'Afrique, c'est que la population va avoir une richesse sur la base de bénéfice. Et non, bah des richesses un petit peuple, population bénéficie à côté, mais ça dit ben individu motobali qui bénéficie d'un go. Wana c'est des richesses au domaine de l'hôpital. Ok, dans la Bolobette, les lots doivent aller dans la signaux fort. Dans ma yo de Félix Tshisekedi yali kosala, yali maya encourager par exemple le lot de la justice. Comment la motoloba vital quand même le lot a quand même le tout puissant. Il y a zonga les pacificateurs, sogali na moyen l'état. Et permettre un bon avis à champagne à continuer. Les lois, il y a un côté politique de à ça. Ali sa position, ce qu'on a dit. A joué Batata le colonel FCC, a joué le colonel Casse, Matiki va ministre et un gouvernement pour la ligne. A dit que survie à Dabunae, il y a un moyen à toi dans la fonction. Dans le ministère. Ce qui va me le ballon, il y a même des côtés. Vous avez un problème d'invitation. Tandis que mon livre la famille Néhémie qui au moins belé puis tout mon même dans mon Congo je crois Abbé Cholé à qui peut pendant que pendant c'est comme c'est ça haine que ça jalousie. Ndeko nangai na boko sana haine te
soki ndeko Jean-Marc Kabunda ali kolanda émission ayebi makambo mona alobelaka ye ntango moko ntango rassemblement toyaki ensemble toyokana kulutu abenganga alobi te bato babike yo komi na problème na ndeko Vital Kamerhe tika komba moto wana toali na besoin ya unité opposition nayebisaka eloko moko na privé na bino bozoba makambo ya unité opposition bino bokutu ya moto wana te biso na bamuke bai tokutu ya ye toyebi ndenge nini asisaka toyebi fonctionnement na ye omoni moto bino bolingi bokomisa mokristo ali mokristo te ali na bino na même mécanicité ye objectif na ye ali train de vie na ye ali makambo etali peuple te soki sola ke komona ye ndeko na ngai ngai nayoka mpasi komona sola ke kosala visite epa ndeko lokola Vital Kamerhe wabi yango visite de compassion boni ya bato bakufi le 9 janvier awa bakufi le 13 awa na Kinshasa na bamarche sole oyo akoki kozwa role l'église ake kota bato wana te ebongo oyo kokende kota moto ayibi misolo ya mboka moto oyo bapreve emonani ka détourne bandaka alafandaki na mwasi neloko tofandaka tobengaka lwako kusomba bafandaki bongo ntango bakomi na bokonzi ye azwi misolo mpona kosala mariage du siècle incroyable famille Vital Kamerhe lokola tomonaka na banolwood city mariage ya bastar kolata molongani na ye oyo tobengi collier ngakutu naloba est-ce que un homme d'état akoki kosala makambo ndeko Kamerhe ali kosala te na ndimi teke Vital Kamerhe c'est un homme d'état soki ndenge akei yali makambo ekali bango na lingomba na bango mais oyo biso esengeli koyeba il faut koluka kokunda Vital Kamerhe. Merci beaucoup. Voilà, toujours continuer toujours sérieux. Et c'est à Koufi kokunda ende na 2023 pour bato bakozala na IMC. Très bien. Alors le problème biso ya Komolai. Ya Kisesu. Kombo ya Bourgmestre biso ezali Jacques Ville. Avandaka kutu na barumbu ayaka kotala nde na Kisesu. Donc atambolaka kutu te. Bourgmestre na biso commune ya Kisesu ko kombo ne Jacques Ville alalaka na barumbu mayaka kotala na Kisesu. Donc pasi donc tozolela tozoyoka manzela babanda kotala nzela batika mabende bato bazokutana bazosoka donc toyebi kutu position te atambolaka te donc aza pela de l'ombre des oubliettes. Merci beaucoup. Très bien. Voilà, je pense que vous avez dit le mot pour la biso te babika ya bakati ya bacommune na bilende baobenga bayebi bino te eza bamisusu babanda azali kaka na bacommune na bango. Alors le problème biso ya Komolai. Allô? Voilà, toujours continuer, bien que saturation est en ligne, sur beaucoup de ligne, vraiment, sans problème. Alors, le problème du soir, comment on est? Alors, on avait mis depuis Mabwa. Mais là, on va dire, dès que ma maman est dans la maison, la bête. Tout le monde commence à manquer. On a dit que Mabwa, mais il y a. Bon, moi, j'ai été vraiment aidé. Ils ont souffert à celui qui a fait à moi, il passe pour un parti. Et c'est ce qui va adapter nos questions. Voilà, il est parti, je crois. Alors, des problèmes sont comme là. ndeko alobi mpona commune Kisenso nzambe apambola ye sikoyo bourgmestre Kisenso bazaka mpo kaka bafanda betikete bamabengi bato bazokufa eloko moko bozosala eza te nzela basondola oyo ata koloba te ba 20 $, oyo bapesaka bango ekenda wapi siko mboka yango bozokomba ngo mo Kisenso ekufi ata ndenge bozwaka mission boyebisa na président mboka akoma na nzela Kisenso atala mabengi mwaeza te koto mboka nete eza kisasa te botala bamenga babourgmestre bazala Kisenso awo batuna bango bafanda kuna mpona nini babimaka te bakomaka te batalaka te eloko wana mpenza pasi Kisenso ezokufa yo oza journaliste kuna me boyebisela biso président abenga na babourgmestre na Jansin Ngobel mbongo apesaki bango bakombongisa mboka te ata mamengi bakunda te bandako ya bato ezokende na nzela babongisaki basundoli na soki bongo kombo nanga mwana mboka. Voilà, je pense que
baya na biso angale maté na okibinote parce que Ipen souffre un problème très sérieux maïs à raté na Ipen. Beaucoup de gens m'appellent Télécom Bureau, Télécom Maring, juste côté à forage d'ailleurs, on vivre dans Kelo. Tout ça va vivre toujours dans Kelo. Alors de combien ils sont à Comoden? Allô? Papa, nabe on ambinza. Ambinza, disons. Voilà. Maintenant le babo pana biso. Avant ça pour on a azolo ba malamu penza. Avant ça pour azolo ba malamu. Omoni ana na Congo na biso. Bana Mobutu. Qui n'est papa Tshisekedi Azali. Ceux qui nous travaillent bien, il faut qu'on ait batouana. Histoire et l'ombazabi. Histoire. Toi ça a fait le mabé, il faut kanga. Quand le local commun. Tout foutu sur tel qu'on absolument dit ça, maïs à la carte. Pas ces gens en Binzawa, Makasi. Pas ça, tu vois, tu veux bon Makasi. Balibanda kuna mibali mo ba criminel insécurité sana na Binzawa Makasi. Donc mawatro. Comment on a dit ça? Parce que vous voulez battre sur Makasi dans Binzawa. Allô? Allô? Mais vous avez beaucoup de messages. Bougumès, est-ce que Bougumès ont trouvé bagaille? Ou elle vous a trouvé bagaille, mais on a dit sur le Azali bien zaté. Il a pas si. Bah, toi, c'est au Kangabango. Mais individu. Donc, il a pas si, papa. Dans ce qui va là. Continuez toujours sérieux à l'appel. Vous avez quand même beaucoup de nous avons le bâti de la contre lui. Binomo boza contre binomo. Vous avez ça aussi à dire pas côté comme avenir. Voilà, toujours continuer, toujours sérieux. Misu bazwa bambongo wana babalela ngo ba troisième femme na bango. Musu bazwi bambongo wana yaki lokwa ba argent de poche. Yebisanga commune lokwa ngalema. Opesi Bougumès $10,000 pona sentiment commune lokwa ngalema. Ya lokwa kabeli mbongo. Soko zwi judiciaire ya Jean-Claude Gadimo kabeli pesi $10,000 pona commune akalana. Yande lokwa zwi mbongo kabeli obina esa na ngo ba foli. Tambo na mituka lokwa ya lingaka ba jipa minene. Attends, on va t'asseoir là. Voilà. Ça veut dire qu'on a beaucoup de Bougumès. Sur la population. Alors, les problèmes qui sont à Comolen. La réunion de la commune qui m'intègre. Kuna babi Bougumès ça kazi. Bougumès na biso toyebaka ekutacha mukete. Donc ye musa na eka ko panza ba mamo ba kotinda ba posi ba panza ka ba mamo ba teka kawata. Donc ayeba na côté soka fanda kawa biso fanda kawa ayeba la kate yango buku ya makala oto komi ba 23 ayaka kala kimante yo te ba te na makala kuna longwa makala ya kimante kala la kimante ko bewa yango ko izatuni mobila cha ka gouverneur ba Bougumès Il y a des problèmes. Balika kaba Bougumès bozo ba teka kimbanze kalala kakuna te. Bango presque nyonso bafanda na bakomino batinda bango te. Mosusu ali wana batinda na komini wa oka aya na bakomina cité mais mo bafanda na appartement na ville na Gombe. Ya ko kaka via cité. Voilà. Alors les problèmes qui sont à Comolen. Na bengi bino na Selembao. Ok. Kuna ndenge nini kuna? Pasi papa, pasi. Na ndini nazolanda ndeko ya zotenga wana azusolola malamu. Bougumès Selemba ou te mtakati appel oyo. Oh là. Alors les problèmes qui sont à Comolen. Oui, allô papa, na bengi bino na Ipen. Juste à la boîte. Ngali comme langa Dimitri mais nanga tuna Bougumès oyo ngalima akavanda kana watu kombo na nani ebiete ataku komona wala Ipen to ebiete na veni marine wana
ezalaki bien na rond-point mais ekomi fulu presque bukana toyebi ete en tout cas mpona bukumesa toyebi ete opona gouverneur ya ville nangi naloba boye soki mpena echantini ayaki mpona koyede bana mboka angasa makambo oyo asala te azwi décision mpona bembe baport ebimi ewiti bamoke bamoka nterema mpona nini pe azwi pe ide teke ya babar esalaka ata 3 fois na semaine me tala lelo yaka na veni kimbango me okoleka te apaka 18-19 bato ntina prince okoyokisa ngai ye gouverneur aye kosala nini aye koyede population na nini abosaka bomisa na nyumbi toyebi nyonso tu wana bango nyonso tu wana na bakabila toyebi bango bango makila bana mboka eza na motu na bango mpona nini to asaka élection na nyumbi likolo na ye en tout cas merci papa na soki wana eza sambla te bandeko bato bazozela vie sociale ebonga yo tiela bango wifi ofele o mboka nini oyo tosenge o wifi ndeko na ngai badifficulté o biso toza nango na kati ya Congo yo tiela biso wifi ofele yango eske bato nyonso tu bazaka na batelefone ya android insécurité ezali oza résoudre problème wana yake bachene na télévision babani ochatini wifi ofele wana misolo etambolaki ya kofuta bango kobenga yango ni coupage ya futaka coupage ya malamu ntango bato wana baye ya media moko ntango osaka lukasa na bino liste ale apointe ale charge ya communication na ya futi ale coupage bocha makele et puis azoloba bamama oye natieli bino wifi ofele mama moko kutaka tuna wifi yango eza nini bazokabola babase voilà très bien très bien problème ya limini nayebisa kwa moko mosu nalobi le système kabila impose ke moto azoraisonne su na moto te moto akomi koraisonne na libumu ekolia nini ezosaka moto ali na nzala ya makasi tellement bapimelaki biso bilia kabila aki antisociale na bato na ye lokwa bangobila ntango pepe ali face a bato abongo babike soki nake kuna na kozwa mwa lumeya yango moni meme fc sasesi masele kinshasa bato babini baye mpona nini moto yebike na suka na kozwa 10 000 fois to ali na bamboko moto abwakisaka karte mama mosu atekaka mikate survie naye na ndako avivaka na mbongo mikate abwakisaka karte ta mosu ya 500 francs par jour comme bénéfice n'épargne mais na même mboka wana kabila tiki sikre na 1000 francs ndeko na ngai ali mix mpo na ye ngai esaka pasi soki namoni bandeko na ngai bamodele wana soki otuni mbongo ozwaka mokwanance ya fcc lelo oza nango ana modele soki otuni bamamo bakendaki makambo ya wifi ya mobila mokolo kokende makambo ya wifi mbongo bapesaki bino ya sensibilisation lelo oti lelo yali mbongo wana ya te mais babosani ete ngobila ndenge ali à la base ya phénomène kuluna na Kinshasa po ali incapable ya kopesa bakino ya sécurité ali incapable ya kopesa biso petona na kimia na wacha baelema wana parce que azali incapable ya kona ngai ya kopesa bana Kinshasa eloko tobengi kimia de kotona nazalaki na batama quelque part alors interviewé je crois moko alobi na mochango bazotuna mama bazotuna c'est normal bandeko bayeba te na alobi impression na yo eza nini ntango batielilo wifi ofelabi tosufaki makasi na délestage en tout cas ayebiteke wifi na lotiliki ali eloko moko te do ya kanisi lokwa wifi yango na lotiliki alobi tosufri et puis il faut kotuna question moko de est-ce que ye en étant gouverneur rôle na ye ali ya kotiela bana Kinshasa wifi to rôle na ye ali ya koluka kimia na Kinshasa na développement ya Kinshasa ola chama na gombe yake otaola chama ake kotia esika bato bakala problème ya telefone na koyi wana lilo kwa kofinga population et puis il faut kodisa bana Kinshasa bino bato bovotaka soki ngobila ye na makambo kimbuta bomi biso awa aye kuna na chango bovota ya député ngobila mpe na yoki babia kimi yumbi kuna baposite député ya te abiki na Kinshasa bamenge balitro akoya district nyonso oyo akozala candidat ndeko tshona na bondeli yo tolala te il faut kosala campagne mpona kokunda ngobila politiquement na Kinshasa po bavote ye te
tolakisa ke Kinshasa ali yumbi te soki akimi yumbi azobanga sanction ya population alingana na Kinshasa azomwa ke twali bambenge il faut kokunde politique ya Kinshasa. Sali mwana Kongo John Kabamba ngai mama mami yebisa biso nanu batielaki biso wifi kasi wifi yango eza nini? Ozoka motuna otoyebi te wifi soki ya nini donc batieli ye wifi asepeli kaka nayebi te wifi eza nini. ekotoni ali pasi il faut kokonscientize bana mboka il faut kokonscientize mboka oyo esoki ke komedi ya makasi ya bakomeli ya liboso ya lingobila taka kokoma gouverneur azosala bazozela Kimbo Petro kuna na aza konsi ayebiki Kimbo Petro se kufa kala Kimbo Petro tikala obepa balanga nzembo komo afele ngolo obeta concerne kabande wala monene koto batie lungu ya Kimbo Petro okotuna obi Kimbo Petro ekomi suna babandeo na bapano sur le terrain na se tomonaka Kimbo Petro te etikalaka ya bapano publicitaire elingi olakisali conscient ngobila ye na Kinshasa pasa bafere na ye bino bokoki kozwa affaire moto asalaka bafere un homme d'affaires bopesi exécutif akamba Kinshasa biloko akokosala te bakino bakoki kobénéficie il faut kocontiatize peuple wana lokwa na niveau assemblée provinciale moye tokwese kuna makalekale ekozala te il faut peuple akanela ye na badepute professeur bovotaki na bakomi na bino neti Kinshasa efo boyeba bino bato bovotaka lukulasi na kalamu bovotaka garso aka photographe na IDPS kombo na ya kanani bato efo kokana bali ebele bato bovotaki papa Molière liza kuna aka moto akobila il faut koyebisa bano bali ebele efo koyebaka bato bavota ngobila mikolo koya na liste ya badepute na ye episele ngao esouffrir makasi ya général na ye surtout funa nde toali victime ya bato tovotaki comme banationaux na baprovinciaux bango na baolekisa biso soki ozwi na banationaux ndenge moko kuna bakoma kobundela mabunda okoyoka bango kaka na télévision ote assemblée nationale yango mpe loka malongo ya kala te démissionne bazodémissionne te soki olandeli bango kuna na Fairland Bank bango wana bato badefa misolo azomwake soki oyo badémissionne misolo akofutaka bango kozwa wana ezosengela na nini na misolo bakofutaka bango na assemblée bakoma soki baleki na tv batie bino boye nakosa bango keno assemblée kuna tosalaka eloko te démissionner badépona nini baa na besoin de très bien voilà je pense que bandeko lelo tobetaki vraiment lisolo ya oyo etali babokumese na biso parce que natikali bango ntango ebele eza babokumese moko te azosalela mpona intere ya mboka bango to etela balingi mpe babwati makasi moto alamplasa doni makambo na ngombe o wana spécialité na ye ali koteka libongo ateki mabongo somo pare na ye nani Adolphe Lumana moto apale na moto wana ye abimonaka ali le tout puissant mwa moke moto asalaka ata bakoma moto ania muni ya motenge mais moto aremplace mpe tenga ye koboma nde kitambo osali te. Voilà, merci rapidement. Mot de la fin de les années, le plus possible, parce que moi, quand on a minéré, mais tous a une capacité à fixer qu'un prix à minéré. C'est-à-dire, les commerçants, les expatriés, ils imposent un prix. Il y a un minéré dans 4 mots. Est-ce que c'est normal? Il y a une normalité dans ce pays d'émission à l'élo, on a beaucoup de misayo. Le coup de l'émission à quand le peuple parle, il faut qu'il y ait un caractère social. Tout le monde dans la configuration politique. Il y a pour couvrir le cannabis, le peuple allait souffrir. Le peuple allait souffrir de Kojon. Pas si il y a un mboka. Tu as dit un mboka, tu as soit au pire. Survie n'a rien à signer. Même mboka, ceux qui général cas sur ma famille, a bien colonel a dit si comme il a dit na besoin, bon il en a 10 millions de francs congolais. Colonel a fait une injonction à banane, na bangolobolo a ça les kota kuna. Kende ko matrake ba mama maleo. Maman ateka kandunda na na kwa ateka ka tomate. Panza bango kanga biloko na bango botola bato bakabini bani. Entre temps survie à Batouana, Beli na makambo. On a vu que comme au mot de la fin, Muluba, Mukongo, Muswahili, Mungala mutabandi ndu biso nyonso tutu ali bakongole soki ali netumba ya mobutu eyaka mpona unité ya mboka bato baye kofragilize eloko tobengi sens ya patriotisme ke bakongole sur le plan interne tokoma divise kombona ekolo noir monsieur Joseph Kabila moto aye na makambo wana esali ke mungala ifo akoma gouverneur na mungala katange ifo akoma gouverneur na katange lelo oyo
oyo soki tobino tuna bango résultat ya makambo wana ya baressortissant ya baprovince borgine bazala bagouverneur ememeli biso nini soki ememeli biso division nabengeli bakongole nyonso tu toevite loko tobengi tribalisme botika koyebisa biso ko idps eyalika makambo ya baluba o félix te félix kaka koluba te félix akamona kinshasa po abotami awa akoleli awa bato bali baluba okoyoka bango par exemple na langage na bango so bazoloba okoyoka ye ali na lingala te lokola ndeko félix tshisekedi alobaka donc yango nabengi bino nyonso tu na unité ya mboka na bolingo ya Congo eleka baparti politique na biso eleka baconfiguration politique oyo twali nango soki totali intérêt ya Congo lobi mwana mai oyo avotaki oyo abandi koteka mai mamo atekaka ndembi oyo azoespere na changement soki atali 5 ans ntango akosala bila lobi te nango kolobaka ebile eza positif na domaine na nga nali kosala. Merci beaucoup mokolo nini bakonzi na biso to balider na biso bakokoma sérieux mpo mboka oyo eke liboso batie moyibi liboso eske mboka evoluaka na moyibi bolingo eza wapi bandeko parmi les 10 premiers tozomona na Tanzanie bapiblie na mboka lokola Tanzanie capitale nango eza Dodoma kala ezalaki Dar es Salaam biso tokotaka te mpo ani moyibi corona yao créé crise na bamboka nyonso mais biso eza crise ya corona te crise ya moyibi mokonzi batie ministre azodetourne na ye ndenge alingi batie mutu mandataire azodetourne batie mutu bourgmestre akobosomba azosomba bandako na mbongo kombi oza nango okosombaka bandako bandeko na ngai ipende toza ensemble je pense que nos soucis ezobeta bandeko yango ipende angalien en général eza problème ya mai baza problème ya mai bape na problème ya insécurité puis banzela na bango eza ya kobeba nani akoya kosunga nzambe na ngai oza wapi zonga ata lelo. Voilà, je pense que nos services nationaux avec Général Kassomo Kabouik, l'homme du moment, l'homme idéal, Kakanesi na Lubaka, bandeko na ngai ndeko wana atiki famille ake na zamba kesala bilanga o bandeko balinga ba bureau à privatiser ndeko ameni résultat mais azosenga soutien jusque là tokaki on soutien ye donc soutien komate bandeko na ngai tozosenga toujours na bakondi ya mboka basoutenir surtout bilanga po bilanga nde kosala te donc kitala biso esala nini emata Kakanesi na Lubaka émission na meza baleine baliaka ye na mokolo moko te baliaka mondamudam. Merci na mwana Congo na Congo ya bien-aimé Mutombo, merci na Christian Béalé professionnel, je pense que tout le monde la mboka kaka bon. Merci na H Jean-Pierre Moussa Sendi Nikonte invité sur la directeur programme à Canal Nature DT Dav, merci beaucoup, merci na Bosco Mutombo